j'ai les productions, peuple de Dieu. Tango Mindele, Bazali Ete, Kopekisa Diamba, peuple de Dieu. Mindele, c'est que Bazali Bazo Batem, Banadan Zambé. Okokina yo, Komelanyonso, en public même. Diamba, ce qui est au Mekiboye, Nantela Boye, Batu, Bakotala yo, Misu Mabe, Mbila, Akolanda yo, Mbangu, on dirait. Au sali crime, peuple de Dieu, c'est que Bambila, Bazali Bazo Bate, peuple de Dieu, pointe, Baebi ete, risque nene, et Zalina Diamba, peuple congolais, Botika, Gomela Bak, Bangi, et Zalima Bé, Mingi Mingi na Paris, ou de recommande à Boye, Bajen, Naba Papa Nabiso, Gomela Bagi, peuple de Dieu, déjà, na poto awa. Mboka, il y a ma craquage, peuple de Dieu, ma facté, ma kamboué belé, banana zambé, ce qui suko yo, o bakisina liamba, moutoué bébi yo boye, o koye bali soso, ma kambou, o aliko sala tem, siko yo binomoko, botala siko yo boye, papa moukolo boye, ma kambou ma bé, peuple de Dieu, na agi a boye, na feti a batou, ko bina, Nabozo baboye, nabango peuple de Dieu. Mutu oyo ya normal peuple de Dieu. Jamais akobina nabozo baboye peuple de Dieu. Oyo peuple ya zoba naba papa ya zoba boye peuple de Dieu. Aplise bino moko siko yo botala makambo papa mokolo boye peuple de Dieu. Kobina ba danse ya bozo baboye. Tango, batu sikoyo, bako omola boye, bako finga kaka, biso peuple congolais, peuple ya zoba, nabo zoba boye, peuple de Dieu, ojo nyoso, ezali bangi, botika bangi, diamba, ezali ma be, peuple de Dieu, bangi, ezali ma be, yango etem, na Paris, soki mbila amonio na diamba boye, akolanda yo mbangu, ondre etem, obomi moto po, Ezali très très dangereux, peuple de Dieu. Bakolanda yo, namba hélicoptère, peuple de Dieu. Pointe, mundele, ayebi danger dini. Ezali na bangi, papa ya mokolo boye. Soki omoni, ba danse ma pe boye. Seke, aouti, dokomela bangi, na toilette, peuple de Dieu. Soki o kontrole ye boye. Naba poche na ye boye, doko komona moi, chasse moko boye, ba kanga yango lizita, na kati wana moi brik boye, nini moko boye, ya chocolat boye, ondre mwamba boye, na lizita boye, doko komona yango, na poche na ye boye, eko zanga te, peuple de Dieu, na poche na ye boye, e zanga te, nini wana, mwamba wana, na lizita boye, ezali bangi, eloko ma be, drogue, et loco ma bête.